Alléluia ndeko lisusu na lobi alléluia po na nini po na bien que tango bongola motema alléluia koma ki lokola mbote na yo ikoma ki lokola mbote kopesa batu mbote alléluia so kutenga ndeko ndeko na bolingo alléluia po na nini po okomi moto asika okoma ki ekela mwasika o langage na yo même échange ki okoma ki mutalo lenge mususu okomaki kobanga nzambe bipai nyonso donc kote masumu ozalaki nosusu te ozomela susu te makambo basi rien mpo na nini mpo bonzambe elataki yo na kati na mabondeli na kati ya koluka yesu na loyembo eske obosani mabondeli o bande kosala eske obosani bademande obande kosala na kati ya mabondeli eske obosani seleke obande kolapa na kobila yesu tina suka ya vi na nga na kolanda yesu kino na suka ya vi na nga oyemba banzembo oteya mpe bato babongola mite bamosusu bakoma mpe bapaster bamosusu mpe bakoma kosala nzambe na ndenge mosusu bamosusu bakoma bayembi mpo na nini mpo yesu alekaki na nzela na ye osalelaki nzambe na motema moko motema moko omipesaki na mabondeli omipesaki partout banokene bamona bonzambe kati na yo bonzambe bonzambe eza kobima na maloba eza koloba bonzambe na présence na yo elateli na yo bazomona bonzambe bamona bonzambe ya koforce te eloko ya koforce te mpe ya apparence mpe te mai bazovivre bonzambe bato bamona bonzambe eza na likadre ya lisolo ya kozongela nkolo ndeko ya kozongela nkolo mpo bato ebele bakufi balingami ebele bandimelaka yesu na ntango wana bandimela mpe yesu epuis un moment donné bakoki susu te bazongela mokili bamosusu batikala na bango kati mpe kati na église mpe bazosambela ma batikala na bango kaka na kati ya baapparence ofait eza moto alati costume ya bien ma na kati aza lisusu te pourcentage ya mokili ekoma 99,9% molimo ekoma 0,5 soki combien de pourcent alors mais okoka même pas kobondela libondeli mpona yo ekoma ngambo donc okozwa juste une minute libondeli ekosala 15 minutes eza problème mpona yo je dirais encore plus que même kokila une demi journée ekoma problème ekoma problème leko qu'est-ce qui s'est passé qu'est-ce qui s'est passé mais mpo nini mpo ozokosepela kotikalaka na position wana ozoka sonia nani yango oyoka sonia nani eza keswa molimo na yo eza keswa molimo ntango bandeko otango bongole motema ntango tobongole mitema tolobaka eza na makomi ebelebele tobande kotanga mosusu parmi bamakomi wana eza na makomi moko bandeli koloba elobi boye elobi boye ke nini yango ekoki kokabola nga na bolingo na nzambe to mpe eloko nini ekoki kokabola nga na nzambe to mpe moto nani yango akoki kokabola nga na nzambe ata liwa ekoki kokabola yo na nzambe te mais qu'est-ce qui se passe aujourd'hui ndenge le tozoloba lelo boye bonzambe elimwa okoma neti mungu ekene na kati ya mai bazosentir yango mpe susu te otikala lo kaka na apparence meme mpo osunga motu okoma tellement lourd nzoto ezwa place ya kosakana te molimo eza lisusu te nodeko molimo eza susu te kovivre na apparence te pourtant otokomi nango eza vraiment compliqué ya compliqué donc eloko solution nako kopesa yo repentance repentance sale effort malgré que nzoto eza kopese parce que kobosana te ke ennemi na biso ya liboso eza nzoto na baposa nzoto ya baposa nzoto moto esali ke bato bakoma faible koloba kaka satana te oui satana aza na role aza kojoue mais parce que nzoto eza nde ennemi ya liboso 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 ennemi ya liboso estceque bon siko nzoto ekokabola yo na bolingo na nzambe estceque nzoto ekokabola yo na kristo bolamu oyo nzambe asala yo depuis obongolaka motema tinde kokomi boye même si biloko mosusu bande kosenga ozwa yango te mai biloko mingi biso tosengake oyo nzambe akokoyanola biso ifo ezala nana kati na volonté na ye parceque toza baa na nzambe soki eza mpo satisfaire baposa nzoto akoyanola yango te oyebi yango ndeko toyebi yango biso nyonso ndenge tobongola mitema mai yebake ntango eza mabe kowumela susu te donc
solution liboso repentance même si on koka no kojenete même si je sais que mon tout ce que nous te comme makasa ko kojenete même ko fuka ma ya pamboyo afuka ma abonde la nzambe et ça compliqué vraiment ça compliqué ya compliqué mais ko umela te kotika la bongote liwe kuta yo na position wana te bozonga ko le kuto pe na position wana te ko la kapete ke za lobby na ko sala lobby na ko sala lobby lobby te sala ngo le londe ko banda ko sala ngo le lo sale fort kende na ko yambola kende na ko tubela kende na ko senga ka bolimi si liboso na nzambe zwa tango ate le ki une semaine bonde la kaka nzambe alimbisa yo a restaurer yo alim yambola na masumu na yo kende na ko tubela kende na ko yambola bulingo na nzambe zonga nguya na nzambe zonga grâce na nzambe zongela yo ezongela yo ti okomona bonzambe ko zonga okusutuka nazala ki wapi akonda kende ki wapi parce que tous obligé au kende ti na suka to yamba Yesu te puto suka na nzela nini bapasa mukili nini susi ya kobala nini mbongo nini musala ndako nini bapasi nini ngo ukabola yona Yesu Kristo ata liwa eko kabola biso na Yesu Kristo te yebake Yesu alonga liwa Yesu azana boko nje likola liwa Yesu aza tango ase kwa ki nguya nzambe atindi nguya ko sekwisa Yesu Kristo puissance wana emema ki likolo likola ba puissance nyoso ko komona bo yizo na biso Yesu tondimelaka oya kufa ki asekwi azana bomoi avandi na loboko ya droite ya papa azali likola bo konti nyoso azali likolo ya ba autorité ya ba domination ya ba puissance nyoso ba puissance nyoso ezala se a makolo na ye bongo yusu ko zana ye yo ozana ye bongo ina yo asolo solo zakati na Yesu Kristo nina ngwe ulembisa yo na se zongela nkolo tout suite zongela nkolo ndeko ko kolaka ngolobi ko komisa ngolobi te lelo kaka lelo tanga susu verse wana na Rome qui me séparera de l'amour de Christ est-ce que ça va passer non pas si okabola yo na nzambe te d'ailleurs passe au pousse que yondo ko susu nzambe nini pona mbongo okomi na mbongo belo so banda ko bele mais yango pété yo muto ali bosote esana ba pakalo bato ba ngole mitema te kuto bazar ba mbongo ko leka mais ba tabi so to ngole mitema hein mais ba so sa na ompe lo lendo te eloko ni na ngwe ka bolona Yesu Kristo tala ni lendi sina yena yango lelo zongela nkolo ndeko zongela nkolo kende na ko tubela kende na ko yambola kende na ko senga boli tika lo lendo Tikalo lende, kwa paretre te, okukoma lokola tombo blanche, kulinga teke mokolango, ekoma mokolango, nzamba lo banayo na ebiyo te. Te, kwa sa la vierge folte. No, kwa sa la vierge folte. Tombo mwole mitema, poto kene ligoso, kotika pete, kotika te, bila mkolo tina suka, kala pete, makamangu zo sila, kala te, tala basi ndenye zale, bila mkolo tina suka, kolemba te mokolo mokote bila Yesu Kristo landa ye tina suka okomona bapasi tuzana ona mokili deja na mokili to vivra ka longtemps te muto mokota ko sala bila wala se espérance a vie eza moke a peine bato bazokoma ba 120 ans bon plaisir ni nango oyo ko pekisa biso to kota na eternité te plaisir nini. Or, l'éternité là, il y a mon nid au van, bon, ma bengi éternité, c'est qu'on a c'est qu'on fait, c'est qu'on a c'est qu'on. Vaut mieux souffrir, na yo, ce qui nous a permettre, ou souffrir, mouke, awa, natan, mouke, ou s'abstenir, la maman, comme il y a un plaisir, belé, il y a que surtout sexe, il y a mon nid bon, ma cabane, en zambi, sexe, bon, ma cabane, en zambi, minke, yambola, tikanyoso, c'est pela, ok, ne lola. Okende kovanda seko na kati na bisengo. Ke okende lifelo. Moto etumba yo uzuba plaisir ya mokili. Plaisir ya zoto. Ete ndeko. Na bondeli yo. Zongela nkolo. Lelo. Lobite zongela nkolo. Banda ko yambola. Banda ko tubela. Oto bengi repentance na français. Se repentir. Lukila. Luka subo limonona Yesu Kristo. Tosuka wana. Zawapabola.